Coucou les amis, que ce dernier dimanche de l'année 2019 soit plein de bonheur, santé, tendresse, succès, amour, bonté, longévité, prospérité, beaucoup de bonheur, succès. Bon, na ye lisusu liboso na bino bandeko na nga, ngai wa bino Brigitte Die et ma Force TV. Na ye penza to solola. Na ye lelo lisusu liboso na bino to solola à propos ndeko na biso o atiki biso pululu o ya théâtre. Ba internet eningani. Internet e bougé. Internet eningani. Batu ba gangi, batu ba fingi, batu ba critiquer, batu ba lobi mini. Ngai site nanga ezali ya conseil, ya polémique te, ya mafinga te, mais ya conseil. Yangwana na ye liboso na bino pona to mekana nkoso la biso nyonso to tirer leçon to zwa pe conseil na makambo euti kolekana. Ndeko na biso pulu la kufi, mais ba artiste comédien na comédienne baki kobina komela masanga kovimba. Oui, wana ndenge ba internet ezo komama na ba video ndenge tomoni biso tomoni. Ngai na part na nga na kokolo bake bandeko na biso ba artiste bon mekana nkotala pe kobongisa koyeba nini bozo sala. Boza po na biso ba star. Ndenge bomi benga bino moko boza ba star. Oui, hein? Parce que bopesaka biso masolo tose kaka bosalaka comédie oyo ezo ede biso elongola biso stress na diaspora, même na Congo, na Afrique du Sud, partout mokili mobiba o congolais azali ayokaka lingala esalaka biso penza bien. Voir même ba Camerounais mingi bayokola lingala. Congo Brazza balobaka lingala, Bangolais balobaka lingala. Donc Congo Kinshasa lingala tolobaka ngo toyokaka théâtre penza esala biso elengi tozo sepela. Mais eloko obino bosali bandeko nanga ya théâtre, ba mama nanga théâtre, ba papa théâtre, ba yaya théâtre, ba lek na biso théâtre, ba noko bosali mabe. Bo choqué biso ba star na bino. Yango moni ba interno, ba tu internet, ba ningisi penza internet, ba YouTube, ba nini batu ba fingi batu ba lobby. Mais ngai wabino na yende to solola parce que ngasi nangeza ya mafinga te, eza ya conseil. Elingi koloba te ke nga pe na nga naza ya kosepela te, nga pe naza choqué. Nga pe na sepela kite. Mais na mutaza na façon ya komona makambo. Na mutaza na ba opinion na ye pe na ba raison na ye. Ngai na part na ngai na moni mabe, mais na lingi naza ni contre ni pour. Naza ka pona kopesa conseil. Pulu la kufi bino bozalaki na rendez-vous. Pulu aza ndeko na bino. Aza lokola ndenge tolobaka singa ya famille ebenda na kamekata na kate. Alors, lokola bozalaki na rendez-vous déjà o ezalaki fixé. Parce que liwa eyaka elobaka te elakaka te. Bino nyonso boyebaki pete ke pulu akoyi kokufa. Mutapesa bino pe rendez-vous wana bongiselaki bino quelque chose maman ayebaki te ke pulu akoyi kokufa. Donc ceux qui pulu azalaki en vie, il pas azalaki du nombre na kati ya invitation wana. Mais eko sala ke rendez-vous ezalaki déjà fixé pulu la eko kufa. Pona ngai na boyi mafinga mais nazo talisa bino. Bokukai ko sala ke tout comme bo annuler rendez-vous, tout comme bo reporter, tout comme bo kenango na titi ya deuil. Donc, bozalaki na ba possibilité. Bokoloba te ke bozalaki na possibilité te. Non. Eloko nyonso ezalaka na solution. Eloko nyonso ezalaka na possibilité. Faut pas boloba ke il y a impossibilité, il y avait impossibilité de faire l'annulation. Non. Il y avait impossibilité de changer. Non. Il y avait impossibilité d'aller en mode deuil. Non. Bozalaki na possibilité.
bozalaki penza na possibilité ya kokende même na mode day. Mais bosali yango te. Et ce qui est choquant, bozo kende ko vimba, c'est quoi ça bandeko na ngai? Bulu la lali na morgue, tout ça ba bantu. Biso ba bantu tolobaka. Soki mutu nan bakitisi na mabele te, toza toujours na tristesse. Tristesse ya solo, ya hypocrisie mais ya solo. Ndeko na bino bozala na ye tout le temps. Bosala na ye ba théâtre. Ba msu bozala na ye camarade, ba mi. Bozala na ye ki camarade, bozala ensemble, akufi alali na morgue. Yozo mela masanga. Yozo bina, atakutu balobi. Atakutu balobi mawesila la mitema ya batu, ya bongo te. Ya bongo te. Franchement, ya bongo te. Bon ngai conception na ngai na réfléchir selon moi. Bokokai ko kende kozwa enveloppe o mama bongisa ki pona bino. Bokokai na bino ko kende kozwa cadeau o mama bongisa ki pona bino parce que bozala ki nango besoin. Eza mikolo ya ba fête. Bozala ba famille na bino. Bozala bana na bino. Bozala ba maman na bino. Bozala bato bozo prendre en charge. Eza ba fête, il faut ba lia. Il faut ba mela, il faut ba sepela, il faut ko futa ndaku, il faut ko sala boy, c'est normal. Eza pe ma bête ndenge mama kanisela kibino, eza ki penza lipamboli. Mais lokola circonstance ya matanga ya ebembe. Balobaka matanga peut-être mutu sosi bakundi, ya ebembe eza ki sur place. Bokoy kozwa solution ya kokende na attitude ya matanga. Na attitude ya kimia. Bokeyi na mawa ya hypocrisie, bo se présenter par maman, bo zi ba cadeau na bino ya mawa, bo fandi ensemble, bo profiter kutunde bo salaki wana, bo continuer de bo salaki bino nyonso. Na ba o ba soki occasion ya kokoma et pas ndeko na biso akufa kite na matanga ou bien place famille na yezo lela ou bien bato ba soki ta roke na morgue na nte bolinga bo profiter. C'était le moment où bo écoute ko za so attitude ya deuil. Pourquoi il y a un théâtre en deuil pour créer le comment il y a mawa sur place wana. Bozu ba cadeau na bino na kimia, bozu enveloppe na bino na kimia. Ma bo choqué penza ba fan ebele. Ya moni ba tebele na internet ba fingi ba critiquer mais nga na eko critiquer te. Nga na eka kotalisa bino ke ba vivaka bongo te. Ya wana nga na oloba toujours ba lobi moninga malamu eza Yesu Masia. Un bon ami, un bon ami est à Jésus. Parce que Jésus a oti kaote na tango pasi, a oti kaote na tango bembe, a oti kaote na tango mao. Azano nyoso. Mais muta mokili, po asaka mutu, a oti kayo c'est ça. Yango lo bino bosali. Ma bon passer penza, so boza penza na conscience, bo passer, bo pesa ba fan na bino excuse. Bopé ça va faire une excuse parce que eloko wana vous les a bien dit. Toza ba bantu. Tant que toza ba bantu, biso ebembe ceux qui n'en ekufité et ceux qui n'en pardon bolimbisanga ceux qui n'en ekundamité. Toko sala ba ambiance te boko sala ba fête. Yango na Congo et comment que ceux qui muta kufi bozo bina bozo sepela bozo non. Toza ba bantu. Toza penza ba bantu. Alors, eza nandenga polémique te nandenga kofinga te bo réfléchir boza bato bo choquer penza ba fan ebele bo réfléchir bo luka quelque chose pe moyen oyo ya ko s'excuser devant ba fan na bino ndeko mosusu alobi susu mabe mama nga soki na mona ki ote na ingana kota na 2020 alala ndeko mama po kota na 2020 yemoko eza nzambe mutazo batela ye paso pesa ye pema na bomoi. Donc, yo pour kota na 2020, maman m'a coupé ce paiement na bon été. Pendant yo kota na 2020, ezaka grâce nzambe m'a coupé ce paiement na bon mois. Nzambe m'a tapé ça paiement na bon mois. Donc, et sali mawamingi na ba fan na bino, na ba balinga rabino parce que tant bo sala ba théâtre to tiraka o eza bien. Ya mabe to boaka parce que ba tirer leçon ni na o bino bo sali wana. Leçon ni bo pesi bato. Bo pesi bato leçon malamu te. Tant bo sala théâtre to tiraka leçon ya malamu to zwaka ya mabe to zwaka te.
Tant que ça ba théâtre to baka eza histoire vrai to zo ba histoire o eza penza to côté na modindo to comprendre likambo eza ba conseil na ba leçon siko bino to tirer leçon nini bo pesi ba to image ya mabe 2019 eke ko sila ezo ke na ko sila na image ya mabe ya batu ya théâtre. C'est triste, franchement c'est triste. Nga d'après nga na conseil na nga na osenga bino responsable ya théâtre akoko sala eloko moko oyo eko effacer image ya 2020 oyo obo choquer ba fan na bino pona ko s'excuser bo sala penza eloko moko ya bien parce que ba fan balinga bino ba fan na bino toza wana toza na posa ya makambo eza ya bien et non ba biloko ezo choquer bato. C'est triste. Na kopesa bino mwa lisolo moko camarade nanga moko ya mundele ya mutu mwindu te ya mundele. Camarade nanga wana akufelaki papa na ye. Nanga akufeli papa na ye azalaki na rendez-vous ya emploi. Mundele, je vous dis un an allemand. Azalaki na rendez-vous ya emploi fala kutana babenga ngoni akutana na ba employeur ou bien oui akutana na ba je sais pas, je manque les mots. Nazo réfléchir en allemand. Akutana na ba konzi ya société ba bengisa kiye pour ba solo la. Pona ba yoka ye pour ye asala ki demande ya demande d'emploi. Le quoi asala ki demande d'emploi azo luka musala. Nde ba bengisa kiye akende ba kutana tête à tête ndenge zala kaka pour aweleka bongo. On ça la demande d'emploi par écrit. Alors, tant que après, bah répondre yo par email, na mail na yo. Après, ou bien par obenga yo par téléphone. Bah si au jour au kende ko se présenter face à face, bien tête à tête, na chef du personnel. Au moins appelle biche zalaka peut-être directeur azawana directement. Ou bien mon conduit pas wana na chef du personnel ba fanwa bozala penza ebele bazalaka ebele yo zala yo moko face à face tam sous 4 personnes ba konzi ba zawana bazo yoka yo ezala bongo fandi ba bandiko poser ba question bazo poser yo ba cause à la 3 ba cause à la 4 ba bandiko poser ba question oko parler sur yo ba lobi na yo to mona qui demande na yo voilà yango parler biso sur yo. Alors, tant camarade nanga wana kei, ba lobby na ye, to mona qui demande na yo, parler biso sur yo. Camarade nanga lobby, ngai nde na ye bonaye ko se présenter, papa nanga akufi na tiki na morgue, mais na ye ko se présenter parce que bobengisa kinga yango moyen a changer rendez-vous exacté. Je vous dis ce qui est vrai. Ba engagaka été hein. Oyebi directeur azalaki choqué na chef du personnel. Otiki papa na ona morgue. Pona oya ko se présenter kaka pona demande d'emploi. Okokai koyebisa biso ke c'est pas possible parce que papa na yo akufi. Toningaki to changer au rendez-vous. En tout cas bazalaki dessus. Azwaki réponse favorable. Tala mundele. Mundele kutu ebembe umelaka nango te. Ce qui ba programmer tant ya enterrement ba enterrer et sili boke place mo bo fandi bo panzani mais ayebi ko respecter ebembe ya mutu ayebi ko respecter ba mort hein ayebi penza ko pesa respect na mutu akufi. Alors biso ba bantu to yebi kala ndenge zalaki na yebi te soki ezaka 21e siècle mtezo sala boye na yebi te et ça li penza tristesse. Je me rappelle, Nazalaki, on a 10 ans. À l'époque, grande sœur Nangaï, paix à son âme Akoufa, mobile naye Akoufa ki kala. Alors, à l'époque, Ezalaka, kopé ça communiquer dans la radio ou bien dans la TV, ce qui m'a Akoufi. Ezalaka na ba 17h, boye. Si je ne me trompe pas, naïbi souté, ça fait longtemps, ba 17h, 17h30, temps, ba pesaka, ba information na radio. Pona ba sango ya tristesse hein ya mawa. Alors et comme ça que grande sœur nanga ayoki yemoko na radio ke mobile na ye asali accident akufi.
Alors, et bandeli lisusu pour mobali nazala ki colonel. Et bandeli lisusu ba pesi sangwana. Oyebi ke à l'époque batiaki mai ya fufu basi batie poto po ba balu lango katola matango sango ye. Tokitisa nzungu ya fufu. Ya mai ya fufu penza sala penza poto balamba lisusu to bandi kolela batu nyonso. Tala biso tozaki bana mike. Oluku tu balo bake to liana mukaka biso bana mais to kitisi parce que toza ba bantu nana kozwa makasi ya kolamba fufu wana po bana kolia. Mais lelo to koma komona respect na ba mort ezali soute. Yango eloko bino bosali bata théâtre et choqué penza ba te belé. Na bondeli bino l'erreur est humaine. Mutu asala kerere azate. Mutu akoki na mokili azate. Yango yeso lobaki o ayebi likambo te. Atombola li musapi bia azwa libanga abamba mosi ya ndumba. Pona kolakisa ke mutu nyonso asala kerere, mutu nyonso asala ba défaut, ana mabe, neti bino obosali eza erreur. Mama yope osali eloko muka malamu. Obongisaki penza eloko malamu pona kopesa bato ya théâtre, ba mama na biso ya théâtre, ba yaya na biso ya théâtre, ba ndoko na biso ya théâtre, ba leki na biso ya théâtre, ba ndeko na biso ya théâtre. Mais tant et coïncide que sango ya matanga ye okokaki ka ko changer ou bien okokaki ko bengisa même bandeko ya théâtre na kopesa bango penza signe que ndenge sango ya matanga ye boya na titidi ya matanga bokolia na bino bokomela mais tozala bomoko na titidi ya matanga ekoki kozala na ba musique boyete en tout cas mbala sima esalamela bongo sute poto lingaka bino ezate ke so bato bazoloba balingaka bino te bato balingaka bino bato balingi bozala ba exemple yango wana fo bozwaka ba critique mutu azwaka critique eza mutu wana ya bongisaka tozala penza omoni tozala lokola pilipili te tozala lokola pilipili c'est que je vais dire pilipili apikaka penza mbala moko soka suyo abombaka te ke ya swaka. Mais sucre aza hypocrite alakisaka penza douce ya moko na munoko mela na sucre mela na jus mela sucre mais aopeso maladi na sima aoyelo ba diabète aoyelo ba sucre na nzoto aoyelo ma nyonso eza ya bien te donc aza hypocrite sucre mais pilipili ya pikaka mais eza po alakisa bino donc bato bapike bino balakisi baza pilipili basepeli te na eloko bosali bo accepte yango bafani na bino biso nyonso bafani na bino toza choqué toza pilipili totake bino po tosepeli te bo accepte penza erreur na bino mbala sima bozongisa yango lisusu te mbala sima bose comporte penza digne lokola babantu yango na mina yebisa bino na ye lisusu na poko na lelo kopesa mbote na baoyo nga nyonso balandaka nga Brigitte Dieu et ma force TV bosabone bolike eza malamu chaîne nanga eza chaîne ya polémique te eza chaîne ya politique te eza chaîne ya conseil eza penza chaîne ya conseil muto akoya na mafinga na critique na polémique koya te critique eza nango d'accord pour muto andima critique te ya bongisa makate biso nga na ndima nanga critique pona bongisa pona za nanga digne te donc na ndima critique na ndima correction pona bongisa mais mafinga nde na lingi te parce que eza chaîne ya bonne humeur eza chaîne ya koseka eleki nyonso koseka eleki vraiment ba bonheur ebele po eza santé alors bo like bo s'abonner o nyonso aza na lisolo bien eloko akoloba n'hésitez pas natiaki numéro na ngai ya WhatsApp eza wana bo s'abonner bo benga nzambe soka sali biso ngolu toko continuer toko beta ba live direct na YouTube soki nzambe asali biso ngolu nyonso eza penza na makasi na ngate na ngolu ya nzambe na lisungu toko beta ba YouTube live na kotika penza téléphone ouvert pona ba oyo bakolinga kobenga babenga ba oya conseil ya mafinga ndete ya mafinga bozwa chance te parce que na kotika bino boya kotia deux autres était na site na ngai na pesi mbote na oyanga Ingrid King Mulanga mwasi ya Marien et Balotin na Belgique
napesi yo mbote king nanga parce que wana eza depuis bakin. Napesi mbote na Hélène Louza na France na Paris. Mwasi ya Gabin Okito wana penza aza yanga mère double. Napesi mbote na Chantal Kapinga mwasi ya Christophe Muzungu Mundele donc boumela. Napesi mbote na Lydie Chama ma copine. Napesi mbote na Sylvie mère double ya Petrus. Double kozwa penza mapasa double za ngolu oza na ngolu yo penza faut pesa action de grâce ebele pa nkolo. Napesi mbote na petite sœur propre Robson Pemba mwana ntuka na biso. Robson Pemba mama na Samantha na Frédéric. Napesi mbote na patience ya Nene Sunda. Napesi mbote na patience ya Richard. Napesi mbote na Sylvie ya Labar. Et napesi mbote penza na Sylvie ya Ludovic na Frankfurt. Napesi mbote na ma copine Lolo Ndongala ya Camille, maman na Lorlive, na Joanna na Murphy. Napesi bino mbote bele. Napesi mbote na Jenny Kongola ya Serge Timanga. Jenny wana za belle sœur nanga propre. Donc wumela Jenny zalaka yo maman na 3 babord, maman na Axel na Yohan na Lucas. Napesi mbote na yemoko ingénieur Chimanga Serge Berge. Mon petit frère dit dedans ingénieur mutalongola biso soni na kata Bundes na kata Stuttgart au cerveau et ça rebelle. Donc wumela penzaka zala yo. Napesi mbote na grand prêtre na Stuttgart azaka moko. Grand prêtre azaka moko. Donc Blaise Ntseka Zikondo noko ya Matudi Sharon Matudi umela grand prêtre. Napesi mbote na Trésor Ntseka mwasa mbinga engambe ya pembe aka moko mwasa ya Ntseka Trésor Ntseka umela. Napesi mbote na Nancy Malcolm Mayele Ndombele mwasi ya papa Emedo umela na on Nancy mwasa kitoko mwasa tonda ba beauté place kokakole ezalaka te umela Nancy lekinanga. Napesi mbote na Bernadette Saka mwasi ya étranger azaka moko Makonda Antoine étranger mokonzi ya Kernen Ngomelza ozen umela. Napesi mbote na Marie Nzanza mokonzi ya libota azaka moko na bakna umela. Ena bosanite tumbami yake muta confirma penza na bami yake ana Stuttgart tumbami yake umela. Ya pesa conseil na kuzu umela. En tout cas na bosanite mama Gode Manzambi na Mekenboren mwasi ya papa José Manzambi wana penza conseillère nanga ya katse ya betaka na mabolongo pona site ekele liboso. Mama Gode Manzambi mama na Fanny na Merveille na Dieudonné umela nzamba lola azongisa penza ebele mama nezose. Donc umela napesi mbote lisusu na Leblanc yekoloba Yoshi mtaoboya zate ya confirma penza na Stuttgart yekoloba Yoshi umela papa Leblanc umela zalaka yo umela nzamba lola zongisila yo ebele. Napesi mbote penza na Sylvie ya Ludovic na Frankfurt. Sylvie mwasa kitoko ya pembe nzamba kela yo penza yango pesaka eka ba masanjoli po beauté plus beauté naturelle umela. Napesi mbote na Solange Mpolo ya Shera bienvenue Mpolo. On est un grand frère nanga propre mwana lemba ya Sheraton bienvenue Mpolo. Napesi bino mbote bo umela. Napesi mbote na Gertrude na Paris na kobosa na ote umela. Wana ma copine depuis Bakan depuis Bandal ti balemba umela. Napesi bino mbote. Napesi yanga famille mbote. Napesi leki nanga bibomba jibikila. Napesi Cyriel, napesi Chéri Coucou, napesi bino ba bisou Daniel. On a penza ba oyanga. Donc bozalaka bino bo umela. Boza tellement bele ba fan nanga.
misu na bosani na bakombo na bosani te min boza penza ebele na oyeba te na obanda lelo tina osisa te Chantal na Gepingen na bosani te moi sa vieux Frank umela Chantal bo umela na pesi mbote na Mireille moi sa papa JP na Rotlingen umela Mireille umela wana trésorière na biso mwasi malamu mwasi makasi umela ma Mireille zalaka yo tikalaka yo kobongwa na te zalaka yo. Alors, on a pesi mbote na ba fan na nga nyonso bo s'abonner Brigitte Die et ma force TV. Bo like na ko bo sanate ko pesa bino ba mbote ba pasteur na ngai. Pasteur Jabe Kinkela. Soyez béni mon pasteur. Zala toujours bongo ko changer te. Na pesi mbote na apôtre Martin Dongala. Yo na benga ka porte te na benga ke ya Martin. On a za yaya na nga a dirigeant na Ecodim depuis 6 ans, tina âge à 17 ans. Donc, Martin Dongala. Donc, biso va te couper sa témoignage à Martin Dongala pour te habiller bien. Ya ebi biso peut te habiller. Na pesi mbote, pe merci na ba conseil na yo. Na pesi mbote penza na bande ko nga nyonso, ya Aimé Kazadi na Canada. Zalaka yo umela. Et na bosanité Titi Kalo père double Chambouille na France umela mobala batu ya ML na pesi su mbote na ya Roger Mankoto umela ya Roger Mankoto ya batu ya Nana umela Mankoto mbieme ngobila umela na pesi mbote na Hervé Ngia Bobisa le conseiller mon directeur ye penza basola mbongo eleka ebele na pesi mbote na ba oyanga nyonso na bosente boza tellement ebele penza na oyeba te na banda api na sisa api Janine Luza mama alonga stress ya kolamba epo ya lamba penza atala te na pesi mbote na Manassé Diavanga na pesi mbote na Ephraim Diavanga Mbala na pesi mbote na Tubala Jessica Blessing Diavanga na pesi mbote na ba oyanga nyonso Oli Gucci Voldi Carlos na pesi bino penza mbote na lingi bino mingi bo like bo s'abonner checker